Hello, coucou ma grande famille. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'herbe de la vidéo. Nanga. Et sanga wabino coach face na encore et toujours moi namboka. Kande na lobaka. Avant tout les qui me call na pe manatalo. Na première position, abattre la bomoy nanga. Pe abino babone nanga. Pe na ba téléspectateurs à travers le monde entier. Que le bon Dieu se souvient de nous tous. Bande koto tani si tongo alelo to moni dimanche en soleil partout. Ngai na yo en Afrique, na Europe, Amérique, Asie, Australie, partout à travers le monde entier, bisiko zwami. Yo oyo, o mona ki pe mana, o tani si tongo alelo, o zaki na pe mana talo ya kordaki yo. Pourquoi vous allez ingrate na vie? Tu peux ça toujours nous dire merci. Les qui s'accueillent toujours na première position kané na yibisa bino. Ye azala ya nyonso na biso. Et le reste est à la deuxième position. Tous les katopé ça papa merci. Na pe mana talo accordé ngai na yo. Merci Yoshomasiya, les lions de la tribu de Judan, Zamena Koyoka, les dieux d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, Zamba Batel Bomo Nangai, Ndako Nangai, projet Avinanga, Péomo et Babone Nanga, à travers le monde entier, Seigneur Topissio, merci. Merci Papa pour ta bonté, Oza pour accorder Bisso, jour comme nuit. Le beau qu'on a Angouya, Ezak Oza, Ikona, Omoina Bisso et le monde Barkange, non. Oza pour assister Bisso, Nabadila, Misala, Bana Bakende, qui Batumsu, Baki, vacances, Bana Bazana, activité à vacances. Seigneur, osa ko épargner bana na biso pe bomo na biso na mitamba monguna to bimaka na ba voiture à privé ba transport à commun Seigneur yo zala ka chauffeur osa ko conduire biso na aller comme retour yango to pesa ka merci yango to ekotika pe si je na biso na poko na maboko no nyonso ko ba no ko pe ya coach face na poko na lelo eza déjà programmé pe planifié na to tiki nyonso biso na maboko no to telemeli monde à ténèbres eza ne sikate na kati na page ya coach face na combo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille, bon dimanche à vous, j'espère que vous allez bien, moi aussi pareil par la grâce de Dieu, Azak accordé biso toujours pe mané à talo, nous sommes en bonne santé, topi sakaika merci. Quand mon amboka lobaka, abonnez-vous massivement à Pandjokwetu, ici c'est chez nous, à Ndepanabiso, oh page à mon amboka, abonnez, likez, commentez, partagez, oh non, ebina nungate, ya. Baya bazwa mate ya kafu mate ya solo mate ya oezako bakisa un plus na ma vie na bino, vous imaginez. Alors kozala égoïste était na ma vidéo ya coach face na partager, commenter, liker et aussi la kitoko sunga ba onano ba ebina ngate taguer bango baya ba s'abonner. Alors et ça la kitoko makasi na page ya mwana mboka. Au moment où aussi vous abonnez, n'oublions pas aussi à chaque abonnement, n'oublions pas aussi d'activer cloche à notification parce que cloche à notification ezala lokola ngonga hein ceux qui ont moi un peu distraite au kaka c'est que les cas koto coach face na déjà assis à côté ici déjà bilo quoi bien. Vraiment merci beaucoup ma grande famille et merci à mes abonnés à moi pe ba oboza ko yana boboza déjà. Que le bon Dieu vous bénisse. Moi, message mouké, je salue ma copine na Katina Boka sur Zélande, Maman Mishka, ma copine de Lix, moi na Moulouba Pembe, copine na côté ici, ba Maya Sika, ba Bilamba, ma puta, ba lobi, était en tout cas, d'ici la semaine prochaine, coach face na Azoé la Bino, ba Maya Sika, ba Midela Kitoko, oh ma copine, Maman Mishka, Uta Kikobeta, moi tour na Mboka Congo, RDC, je salue toute la famille, papa na biso pe bana nangai, ma copine, Maman Mishka, côté ici, ba Robert Kitoko, ma puta, na koya na ba Midela na Bokomona, j'espère, oh ya kozala concert, n'hésitez pas à recontacter. Mon numéro est toujours là, ça traîne toujours aussi sur ma page YouTube. Bokomo nango na ko mettre en contact na mamumish kalamboka sur Zélande et boko ba ndenge ni akosulu la ba maya kitoko ba super soso ya modèle à kala ba maman na biso maman puta bien vraiment mamumish ka bravo ma chérie en tout cas na musala kitoko to ça la biso na mboka Congo oeli ba maman puto kalisi biso ba dekono na maman a été. Coach face na d'ici la semaine prochaine beaucoup nanga déjà na yango na koya déjà ko sala nango émission oya ko la concerner oya ko mona penza ki asepe nango pardon intéressé. N'hésitez pas à contacter nga na ko mettre en contact na ma copine chérie de cœur, je t'aime tellement. Mamomishka moi na muluba pembe balobi to tambola ka bongo to lelana fort wana la copine de coach face na. Alors n'hésitez pas, ceux qui ont moni qui vous a intéressé, contactez coach face na tikela un message na inbox et na kozala pe intéressé pour na bilamba maputa ba Robert tina se ozala mwasi azemi ozala normal ma chérie yaka okosepela ngatango na kolata ngo bokomo na kanali pas passé osali mwa kubi parce que tozana moment moi ana poto
et ça la kitoko moi si balobinde soit soin nzoto no kandenge coach face na lobaka. Alors merci beaucoup ma grande famille, j'espère le message est bien passé. Oya koza na besoin inbox na ngai eza toujours wana boko ya boko komela ngai. Toleki na sujet na biso ya tongo ya lelo, en tout cas coach face na encore et toujours ndeko oyo aza ko sunga ba ndeko na ye la marraine de tous balobi bana na ngai ba desper solo respect awa to na kati na formation cours de grande dame toujours toza ko koba nango ngana lobi infidélité penza il fait si là infidélité penza il fait si là ba papa na biso ba pesa biso respect moi si aïba ko s'entretenir nzoto na ye moi si aïba ko jouer rôle na ye azala na confiance de yaye moko. Il y a beaucoup de femmes qui montrent confiance en eux. Moi, si elles ont confiance, moi, si elles ont se contrôler, pour bazoe la mbanda libanda, akoma ko boya ko sukola. Yo zo mona te depuis bazoe la mbanda libanda yo boya ko sukola mobala kima sikonde wana. Mama, yonde oye bako se maintenu, oye bako telema, moi si bongi samzoto non. Lelo toza ko solo la, en tout cas, bande konanga yebele bazoe bananu ko utiliser ndenge nini ya ko sokola Jessica na bisote parce que nazo mona ba demande ezoya tout le temps coach face na nasala ndenge nini nasala ndenge nini coach face na nasala ndenge nini pona bimisa ba salite asima bande ko eza très facile pe simple pona osala yango ngana ebisa kibino tant que bijou na oya bo moi c'est sa propriété ma chérie au vente ça ma solo te. Au vent de ma solo, tu as qui toko ndenge nezo tango tant que kuna sima liboso eza ko lumba solo. Mobala okende makasi. Oh yozo finge longe tengama mais ayebi ko bongisa nzoto ne mobala no okenda se retrouver naï. Alors qui est gagnant qui est perdant. Alors tant bozu ndeko na bino za ko pesa bino mate ya kitoko boye bo pretaka mato ipo boyo kaka. OK on mettre en pratique pour esunga couple nao. En tout cas coach face na lobby ndeka na yebisa kabino avant na bana ko sokwa na sima zalana no oza ko s'assurer que ba poale wana tele makasima aussi olongolela kinga yango. Pourquoi na singa ka ba poale na elongwa ezale pa ba papa na biso ezala pe pa na biso parce que bon on tango salité ya monene bimaka biso na sima avant na salité bimatango yaka sima na biso ekomaka vimbi boye ba poale te maka. Alors ba poale wana tango salité yaka soki eza ya munene ba poale wana simba ka salité wana yango ni balo baka simona biso eza kwa liboka pima ata osukoli yango ndenge nini ze esila kate solo pe ezalaka mais ngana na rasiraki bino pona kolobela bino ke moi so sa propre solicila ka à moins que ça la propre to bi ko nettoyer yango te ko zwela yango soin yango te yango nde bako benga yango eza salité. Mais na ngai ndenge na eko lobela bandeko na ngai na eko pratiquer na bino na eko lakisa bino maman mets ça en pratique tu verras la suite. Moi sinyo sotango za kokota na douche na lobaki bala citron vert kozanga kananda kwa mwana moi cité papa na ngai à chaque douche na yo citron vert est très important pour oyembisa ka mère. Moi si ba jeune fille nga citron est très important dans d'autres moi si pour na mapeka pe pour na yoyo na biso citron est un rôle makasi o ejuaka na nzoto na biso batu. Alors avant obanda déjà ko sokolela ngango rassure-toi que aussi olongoleli ngango basuki wana parce que basuki ana simba ka basalite na biso ya minene kuna na sima ekozala mwindu te na basuki ebele kwa suki ya mutu okanga ngoni ya maboko ni ya singa. Alors ça sert à rien de regarder les gars poil wana banda kolongolela nga basuki wana katela nga la zamba wana mama soki mutako kato azate milalela penza boy panza makolo zwa fulufulu agele lekisa na simana biso yango bolinga ka tu un exemple simana biso li dusu yango pakolela nga gel awa ma chérie gel opakolela nga gel awa kitoko ozweli nga ipenza nini big gilet to tondeze longolela ngango kitoko rasé oyepe liboso la même chose opakoleli nga gel douche o raselenga yango kitoko mama rassure-toi que o rasé yango kitoko o raselenga yango kitoko bandeko nyonso eza wana na ba image en plus na lakisa kibino en pratique en plus hein osilisi bongo o sokoleli ngango na mai tango za ko beta mai na dusu wana soki mai pe oza na douche te lukela nga gobele mais zwa tango sokolela ngango 3 minutes te lokuta ma chérie zeye kobima parce que mai wana ndambo ekotaka na libomo
ndambo ekotaka penza omoni ekoti na kati eke kotumola banyei oyo ekangamaki ba salite kangami pembeni maya na ntango ekendaka eke kobimisa ezokende kokongola yango ti ekendaka nde kodissoudre yango yaka pu ezokitisa yango. Alors nga nayebisaki bino bozalaka toujours a position accroupie mais loko oza kopusa omoni ndenge ozopusa nyei. Voilà. Alors tikala na position wana ya kopusa bongo tango oza kosukola nsima na yoyo na yo. Alors ozozwa misapi kokotisa penza makasi te ezala awa banda kobouge boye ozosimba na lidusu wana boye mai ezosopana tira yo tikala na position ya kopusa parce que soki oza na position ya kopusa te c'est comme si tu fais rien. Yo ozala na position ya kopusa parce que mai tango aza kokota position ya kopusa mai azokende kokongola basalite na po ekita. Alors omona penza salite ezokokweya mosusu kuto komona ba misusu ezalaka kuna ya milai etikalaka omona ekiti bru ekweyi bimisela nga yango nde etikaka na se ezala solo yango nde kangaka na se ya mwasi comme odeur. En tout cas bimisela nga yango ma chérie bimisela nga yango kosukola yango 5 minutes te 3 minutes te 6 minutes te zwa temps penza kosukola ta 10 à 15 minutes liboso na biso basi pe pareil. Alors avant que na sima racine toi misapi o eutinde déjà liboso avec esima yango na yebisa bino bol zalaka na bitida koliaka ba mikate na bandako ya batute mikate na ndako mutu racine toi fille na zalaka propre parce que pata mikate salimaka na maboko. Est-ce que maboko na eza propre? Oso comprendre parce que maboko na biso etoucha makambo ebele maboko na biso sukulaka na se na biso maboko na biso o ekindaka kosimba lidusu kuna na sima tchak na opesa bino quel était na olakisa bino sikonde bozala na sagesse ya bomoto. Ne mange pas chez les gens na loyenge parce que maboko ya mutu esalaka makambo ebele babiloko kwa mikate nga ata so nakepa mutu nolia yango te parce que na oboya makasi eza basalite oyo ekotaka na bamanzaka. Est-ce que rassure-toi manzaka mutu wana eza propre? Alors liboso avant que na sima ifo banda liboso pareil aussi au moins temps oza ko sokola liboso a moi c'est botaka misuni na kati wana la kiso siko ke eteli et comme propre tango kotisi misapi bozo sentir neti misuni boti o kotisi misapi o kezo kangama misuni sala ko eboti kangami wana kitoko pera oli ona elengi teke ozo sukola misapi ezo kende kaka pour mama ebongi na nute. Alors ndenge nini moi ça sukola ka Jessica na biso liboso un bijou précieux onga na lobaka bijou précieux ta onga na sukola kango avec l'assurance ma chérie sokolela nga bijou ya liboso na assurance nyonso parce que za eloko emema ona poto eloko sombela onda eloko sombela en voiture eloko esala ke eloko moi c'est ministre moi c'est président. Ce que pourquoi sukola ngona mutema pakulu kwa fo asoso ma chérie zwata ko sukola ngona maya malive o sukola ngona ndenge ni moi si tanga za kaposo akupi o sala ko zo poussa boye liboso nao eko vimba boye. Alors banda ko sopa mai ozo nettoyer na lobito kotisa bisapi non na sina bisapi no apparaît na ko expliquer toujours parce que ma communauté que ce soit Congo Kinshasa Brazza Angola communauté africaine comme incompréhension eza makasi compréhension ko comprendre makambo eza moi un peu difficile. Alors tant oza ko sukola Jessica liboso na position accroupie au vandi ça lokozo poussa tikala na position na parce que e bimisi musuni nyonso ya nzoto iye e pesi penza nzoto evimba. Alors ce qui salite zalaki eko ya liboso eko permettre yo otia mai po nettoyer kitoko zalaka na position wana ya ko poussa bongo ozo sopa mai bo adopter système wana ozo sukola nzoto no zala posé tango silisi na ebisa ki bino bo somba ba compresse na ma pharmacie mo ba tisi gaz ba compresse na ba kangela ba pota ba band. Voilà biso to bébé nga mama ba compresse ya minene nango ezalaka soko boy ko utiliser ba slip ya dentelle soko boy ko ça la ganté. Pourquoi ganté? Parce que gant a gardaka ba bactéries mingi. C'est mieux compresse ozo utiliser après au boaki. Tu vois, ou soit tu looké loko moko après un mois n'utilise plus. Ne tu ba slip moko dentelle, o roti ango gel douche na nini, o roti ango gel intime ou soit nini lactacide na yo na slip wana ya dentelle ou soit na tissu gaz na wana to nini
compresse wana au police ya mona savon o niki niki na bamata mandenge na lakisa kibino mupandi po mupandi lèvre ya katite ah pembeni na musuni na bisa kabino pe bolo ngolo ba poil voilà soko sali yango boza na biti do simbi bomona salité. Alors il faut qu'on nika yango malembe tout autour ya oya kati wana ko simba o lèvre ya katite tout autour na ye kaka wana musukola ngo kitoko yo zala siko air aussi siko sukolo air bando sopa mai tikala siko na position ko tindika wana zana ndiboso osokole linga ye kitoko ozokotia bisapo zo nettoyer kitoko ba mexia na poto ba rokotia misapo za kitoko te mais biso to meseni bongo nos grands-parents ils ont fait ça. Alors ko sokola ya ko rense kaka pamba boisa ko tia misapi mama bambika peza ka zei il fait katoko tia misapi mais na lobo pénétrer ma casité. Alors o sukoli mama mai na sina ibisa kibino mai moi si na se mai moi si rassure toi mai koti na nzoto na nga na se a moi si soki o sentir que comme propre c'est qui musune comme kangama o yoki o nzoto même musune boti wana penzo koti si misapi boye ozui angata yo ko lumba boye o sentir que ze ezate o se rassurer que na se nanga déjà comme mobile no ko li ango penza kitoko aprendo leki na sima o leki kuna na sima o simbelinga penza boye mama binisi ranga saite na position pe kaka ko pusa ndingo bano pusa liboso pusa ngoni kata bano pusa liboso sima pe zalaki ya kofungwa mabongo pareil pe ndingo ke bongo kende siko na sima pe pusa tikala na position na soki 15 minutes so 10 minutes ya ko sopa mai kaka boye sanité zo bima parce que ça ko permettre o mai ekota na position ko pusa na mai pe zo bimisa sanité zo ko isango parce que soko tikali ka normal boye sans que o pusa ozo simba kaka boye eloko ko bima te yo zalande na position ko pusa parce que o fungoli sima na o penza boye ko mto zo bimisa sanité mai eza ko kota mai eza ko nettoyer ba sanité na mikolo vanda. Voilà. Et là, maintenant, ma chérie, tu prends ton temps, tu nettoies. Tango ko silisa, de ko zwelanga citron, o nikelinga citron wana. Citron azala ko alcool, citron azala désinfectant parce que ba poil ndongo kati bongo il faut le ça citron, ça va piquer un tout petit peu, c'est pas grave. Pourtant aussi ça ko tia citron, ko frotter na citron zo ke aussi ça zei na ye. O ko zwa siko susu savon na yo oko tia nini pardon mes amours pardon voilà merci beaucoup. Alors, au gotiasko gel douche, gel intime na yo, o leki si pe kuna isu si mo frotter, c'est que c'est sili. Maman rassure toi ko toka na sima te parce que ça na basi be ba toka na sima. Surtout biso ba oyo, o mona moso za na sima. Parce que quand tu fais na sima, basi ya sima lelo na olobe ya bino, biso basi ya sima, na basi ya poitrine. Basi ya sima, moi si vous avez déjà na ba taille, ba L, ba XL, ba 2XL, maman, adopter propriété. Ce qu'on a propriété parce que ba kuisi za na biso ya kokangama. Tozoka kana katikati makolo mona katikati makolo trop ezala noir. Pourquoi t'as pas l'habitude de kolata cycliste? Okomi bo funga makolo komo ka soni. Pourquoi? Parce que ezala nango salité te noir wana mais noir wana la kisarake, t'as pas l'habitude ya kolata cycliste. Alors, adopte le système à kolata cycliste. Zouaka beurre de karité chaque soir na vaseline pas kolaka na ba noir wana. O adopter ce qu'on a net zo mimola tili puta tia cycliste, la ti robe tia cycliste. Ozo comprendre. Rassure-toi pantalon les a kotoboka na katikati ya ba cuissité pour et ça ba frontement wana te. Tu vois? Alors babilo ko négocier là parce que beurre de karité na vaseline qui na ko éliminer ba noir na malembe et aussi là. Moi signyo soit munene na sima toza batu to kaka. Soko za propreté ma chérie au dégager odeur.
Dès que papa a mekia fungola simaboye solo. Pourquoi? Parce que toza misuni. Moi je suis misuni. Maman bala mai zala propre. Parce que ce qu'on a propreté, on a un problème sérieux. Pareil aussi chez les hommes. Mi balo bazaka nzoto misuni. So ki mo bala na za propreté solo nzoto solo ma peka. Eza mi balo ba nzoto misuni. Mi balo baza trop poilé au monde on za na suka miso ebele ba poilé na nzoto on sentir que mon bala za poilé partout mon bala na soki za propreté à dégager odeur nzoto makasi alors moi so za nzoto minene poitrine minene kutu ba bimisaka solo ezei ana katikati ya mabele soko za propreté parce que ma belle wana ndenge zaka kilo bongo na sepe awa bo soki ozo nettoyer ngo bien ozo sécher ngo bien après ko sukula na yo eti aka bango munini ba trace ya ba pota o mona soki atomboli libele boye awa ndenge na se libele zalaka pété zalaka pembe o mona ya mutu so eti ba pota. Pourquoi? Parce que dès qu'elle se lave elle ne prend pas le temps, elle n'a pas le temps de sécher ça bien, c'est séché parce que atika ka o mona ko ma belle a munene ekweyaka. Tu vois, alors mai so keza séché na sete mai wana evana kana mulunge sangani e ko krelo ba bactérie na nzoto mona muso ebimisi kwa ba pota makwanza eza nango makwanza te eza nini mai asécha kango bien te sko chaleur na mai wana sangani etie ba pota ezokisi e krelo ba problème yango basi ebele ya poitrine minene o mona soko lati soutien surtout basi ya minene boyebi ndenge ba soutien zalaka pasi pona bango ba soutien basi ya minene nyonso bazala ba soutien esthétique te. Alors tu prends une soutien simple normal pour opesa mabele no poitrine no en valeur. Alors à chaque douche na yo zwa kata ko sukola yango parce que au moins na normal au moins c'est la poitrine ya minene soka otambola tu transpires aux autres au transpire auto muto ke kita kaka alors muto kana tango kita ekendaka e kabwani na kata soutien ko vanda na sia mabele. Vous comprenez? Alors, dès que tu arrives à la destination chez toi, enlève tout. Le corps s'est rassuré au côté douche. Tant que ça, au ta douche, yeba ndenge na ko sukola poitrine na yo bien à savon. Douche au sukola na gel douche na o kitoko, au tomboli boye, au sécher en kitoko. Sécher bien, on le dit, c'est pas ma boko yo kabo ma ezate, sèche ça bien. Et zala na habitude, ya repakolango huile d'amande douce ou soit huile de coco. Soit beurre de karité si tu n'es pas encore marié. Parce que beurre de karité, n'a pas utilisé trop, mais c'est une huile très bien, mais odeur. N'a pas odeur. Mais par contre, huile de coco, c'est sans odeur. Huile d'amande douce, sans odeur. Moi, je préfère huile d'amande douce et huile de coco pour nous conseiller ma poitrine à minene, puis biso bato ba fesse eza minene. Moi, ça ba fesse c'est pareil. Mundelu na biso na katikati wana. Alors moi si nyonso ya munene soki ngiola tabakaleso ya string yo o mona na katikati ya mundelo zoki. Alors zalaka na habitude muto zoka ka bongo na ngakutu na conseiller basi minene to botika ola taba string. Parce que mundelo na tango zoka c'est pas joli, c'est pas propre. O kyokuta na mobile muso aza sauvage alingaka ka beto na nzela normal na sima mais asala kamba ba misuni ya matama na biso ya ba fesse boye mouvement o mono bano pasuka ka ba pota. Alors zalaka à chaque douche rassure-toi sur razaki na simana yoyo na mundeluana pe nikelanga mundeluana po sanité pe vanda kana kati ya mundeluana pa kolela kango pe huile manse penza nzoto na kitoko. Tu te rassures vraiment que naza bien dans ma peau. Tu te sens mieux. Hein? Bande konanga basi ebele baeba ko s'entretenir te. Ozo mona mwasi mususu mobali azobo ekapona solo ya mabele. Mais Amelissa, kataza na mabele ndea minene. Ma chérie, comment ça o Melissa na nute? Mabele ba mi, mo wala komo kimo po mabele za solo. Mususu komona ka solo a caleçon. Ma chérie, ba porter slip comme tina ba centime. Na Afrique ba porter slip za. Comment o kene kolumba solo masuba mama? Ozo tambola Kongo mobimba poto mobimba mulunge ya katikati ya makolo. Ozala mutu muki, ozala mutu munene. Ma chérie, caleçon sans slip oza rassuré penza. Et ça qui t'ôte. On kende ko suba protéger slip ezaka na pona ko protéger biso. Moi ba matanga masuba wana po ebimisa gasoil. To moni pourquoi odeur ane yaka. O suba masuba ezaka na acide. Masuba ko kitana tisi ya caleçon pe ezaka ça dépend tisi. Tisi mususu a caleçon komona ke il suffit que zo mutoki ka minute muke bimisi solo makasi. Siko imagine toi caleçon o ezana protéger slip te.
Malgré ma prothèse, si par exemple, tu as assurance à 100%, parce que tout ça, ça nous crée des problèmes dans nos santé. Mais tout ça, la mine, et 5 ans, il faut se protéger. Maman, moi, il faut toujours avant bimatia prothèse slip na slip na. Des fois aussi, ça va règle la première jour, il m'a envoyé belé au brisque. Mais si tu as ça, quand même, aux amants un peu protégé. Tu as comme la destination. Yo, moi, c'est ça que bima, au lati caleçon sans que se protéger. Hein? Au lati peut caleçon à string sans que tu as protégé, ma chérie. Ça va pas? Ça va pas. Aux abats fait ça, mais aux okatans au soukola si manaote. Mon bala koloba panzo makolobo solo yama madesu. Mais yozo leka ba omono mwasi kitoko tambola siko tina no ezali. Bande ko nanga bozwa soin na bino bana basi boye ba ko s'entretenir. Mama bongisa nzoto mwana meya. Mama bongisa nzoto na yo pesa nzoto na o valeur. Mwasi yeba ko sokola Jessica yoyo na o mapeka na yo. Nikelanga mapeka na o papa tia kande mutu wana. Bouti ko beta tatami ya malonga boya kanda mobala sukinde na sa lipeka na yo. O sentir lipeke bimiso odeur à rose. O sentir lipeke bimisa sur la vanille ya kitoko. Lipeke bimisa fraîcheur mobala la lipongi. Mo pepe lipeka no elali si jono kao. Mais yo aussi si bo aussi ça coûte peut-être jo elongese qu'on a mon pandi. Place à penser na beta penser si ba bora kitoko, mais akomo tia ndelo mo pandi ko benga maya kimakasi. Maya ngo ya. Musu pe mona kosi na ya bwa kita komi ko bima kaka akende po solo eleki. Bande ko nanga boye ba ko sukola na sima bana basi. Na sina la kisi bino deja ndenge ko sukola na sima, vanda na position ya ko poussa po obimisa salite kitoko. Ko pousse ça ko za ko kema. Obiso na soyito ba ko na kema. Oza ko poussa. C'est comme si tu es en train de pousser. Voilà pour sanité bima kitoko ozo ningisa boye na maboko chaka o mona pesa sanité zo kwe wana ozo beta mai mai ezo kota kuna pesa kitoko mai pression pesa makasi te bino bato apoto bozana ba tuwa robinet mais bato afrique ne bozana ba gobelet mama sopa mai penza ko sala te mo ba 3 minutes 2 minutes on a terminé non zwa temps na ebe ça isaka ba genou pasi bana basi bozana na biti de pays ya kotongola na zo betela bino sete ba papa pe pareil. Papa koza na kikili na oya mukie. Papa, soki olingi kikili na mama langwango. Tongole la kanga. Omona penza makaso yo kokoma nango nyate la kanga mama bor. Ozane loko mukie kane na otaki obeta lisolo wa mwana nanga atikila kinga message abi mama, bo kilo na zane na makambo mais tango a récupérer nga na mbetu. Depuis na badi ko landa makambo na yo nem te mama wa fin. Naomi kumisate wana ya batémoignage na bilomoko. Alors ma chérie zana biti da otongola. Mama soko za ko tongola te liboso ne kozala wololo. Pourquoi? Parce que ba nyese vandi na libumbaton baton. Imagine toi tamsu batongolo zaka na âge ya 6 ans. Lelo koma mama 40 ans, mama 35 ans, mama 45 ans. Ozo imaginer ba tonne ya ba salite o ekangama ona libumu evana parce que onyo sona to bimisakana estomac atindi ke la carré e bimi wana salite na kwa sate yango ndezaka suka. Ezana kati ya libumu na mais siko obimisanga ndengeni. Ma chérie, adopter système à chaque semaine. Ce qui est mercredi, au tia mercredi na on a calendrier na cuisine chaque mercredi na tongola. Ngana lingaka penza trop. Moi, si je suis à misala makasi tongola tangawisi. Au tout gingembre na yo, au filtre mai na baki mai ezala mai ezala bakisi ya kilote. À part ça, ne touche pas d'autres médicaments. Mai na gingembre wana au touti. Au sali yango surtout bien pour na mibali po moi piment wana ki na kokota na bapota ya mukonga mibali, au moins les obi ki sa mibali, c'est très bien. Okomona mobali mususu nzoto komo konda ye komi muke kasi ba salite nde si saka mobali pe nzoto ti. Okomona penza mobali azayi na makasite. Mwana mwasi koto liboso fungwa mi tala munene mobali akomo kota kaka wa elengelengi to komi polele bako beto ata libange bimi ekotisi e bimi koto likolo na munoko. Pona ni na se oza polele a polele bande konanga ya basi oya za ya bino je vous rassure. Moi nanga moi so pesa ka témoignage na TikTok ki asalaka fausse couche wana ayebaki na écoute le côté na scène ezali polele liba ndenge écoute kufa.
mobali na komi ko déclarer penza zo déclarer mais ebine loko ko sala te par hasard kaka boya kuta na vidéo nanga na TikTok yekuta za na TikTok etabika par hasard boye esengaki akoma abonné nanga afungula TikTok na ye ayo ko pesa témoignage abi mama na ba momo kaka yo te biso makamba ko tongola mama na mettre en pratique tala résultat nzoto nange zongi boye ezo lekelanga pona ngana koloba nini ezaka ngolu mais abana ko mitungisa après fausse couche ko mi polele est-ce que après fausse couche na zo ki tango bamba pe mai parce que ça makila nde vanda ki na nzoto c'est format ki lokwa mwana ti alors soyez déjà c'est comment il va 4 mois ba 5 mois tango elongwe il faut zo tanta un mois sukula mai ya moto peut-être ya zo ki angote fungula ka moi si nzoto alors chance na ya ko kuta nanga atie makamba ko tongola ko sukula mai mwana ngabi mama nzoto kangama bote moi j'ai na TikTok nanga kuna alors bande ko nanga ko vanda te ko baka ba biloko ko bebisa nzoto no pa mama chérie tia penza planifier programme na o soki chaque week-end tongolaka soki chaque samedi et vendredi tongolaka soki mercredi ça dépend kana ba na ndenge ya planification ya makambu na o okomona ndenge nini couple na yo copain na yo vie na yo normal obala te okozala bien mobala meke pano wakangami fia na langue saka jona e bien sûr ponzoto na ngeza nde penza avocat oye penzo koti okangami na yebi makambo solo na yebi ko travailler nzoto yo alors bande kunanga basi boyo kaka makambo na zo ebisa bino o nga na ebisa kabino za nga mo na pratique et je me rassure nga na tongola ka chaque lundi neti lobi boye 7h na ola muka déjà na bandi déjà na mi bambi 6 poire na nga mai o santi penza di bumu nga na beta ka bodi bumu nga nyonso ekei o komi souple pepele maladie o mal à la tête o ba nausée ezalelo te pourquoi parce que oza ko se débarrasser na makambo kitoko et na makambo mabe okomi pepele nzoto komi kitoko ba salito aneza keloko mabe komi saka mutu sola nzoto mabe komi saka mutu sola munoko e komi saka mutu libumu ekangame komi okwasoki omemi zemi na yo oza na zemite ozoza kilo ba nausée ko baka boka baso yo oza na zemite parce que libumu kuna se komi béton okaka béton na makambo salité vandi yo na kati ya libumu alors bana nanga bandeko na ngai muke na zaki dango na poko na lelo pona bino na partager na bino coach Fils na encore et toujours maman Naomi maman bane belé ya baleki ye moko la marraine de tous maman sociale likolo na mama ni mama et belé ba kombo bonza ye moko ka penza ibenge penza ko amemi bango siko na niveau kitona ba DSP na nga respect j'ai confiance à vous na masolo kaka oyo na ba conseil ba mabala to ko longa infidélité penza makasi na ba papa la biso to ko vandisa masolo penza like partager commenter en tout cas bo taguer ba ona no ba ibina no coach Fils na te ba ya apanjo kwetu ici c'est chez nous indépendant biso balobi la selle et l'unique oaza ko sunga bande ko na bo moto pe na bolingo nyonso boza a na motema na linga bino tellement mes amours mes fioles à moi nazawa na pona bino na kozalaka toujours libela na libela seko nzamba za ko accorder biso sagesse et intelligence pourquoi pas peut-être ko kabola na baninga vraiment la lingi bino mingi tokozalaka toujours wana pona bino like commenter partager ko za l'égoïste était à regarder ba vidéo ya coach Fils na sunga bandeko na no ba yebinga ite tindela bango ba vidéo na ngai taguer ba ona no ba s'abonner na compte na ngate abonnez-vous massivement likez en tout cas et ça la kitoko makasi to sauver ba ambe musuta musuzo ngeza la perdant mabana na bango ngebe ba akoma sija monkeri na bambanda na e ponini nzoto ezalaka propriété po ezana ba mbebe suba zalaka polo mibale ba bomba kate moi sini anda kwata nzoto eza kitoko ta ko betela moi sa libanda koma ko se monke na e sunga ame wana eza kolinga kokufa et kozala bien pour na nzambe merci beaucoup ma famille et à la prochaine bye.